tonobelaki makambo ya arrestation ya papa Simon Kimbangu. Sikoyo tozali kokende na kwa ya papa Simon Kimbangu. Na yango toza na mama moko awa aza mutu akala na kati na Lingomba. Ayebani mingi me mingi toyebi ete tomona kaye pardon kasi toyeba kate ye azali nani epwe le kamboni na ye kovivre na kati na Lingomba vi na age akomi na yango amoni ete alingi okende na niongo te na likambo oyo ye akovivre aliwa epapa Simo Kimbangu. C'est vrai eke mingi si bayebi ye et si bayoka ye pe mais oh yezali kenet awo na nkamba na ndenge public bo na makola mardi yezali nde mbala ya yambo yango mama ayaki na fete le 12 septembre kasi po sana yezali ki pe alo bila le kambo ya papa Simo Kimbangu aliwana ye na mardi oyezala ka la jeunesse yango tokosenga mama ana yakana mama awa pwete biso na nkamba tomona ye pe ayebisa biso ba protocole po kondire mama. Tata Simo Kimbangu akufaki ndenge nini ezalaki toyebaki te pamba te lere azalaki na prizo motu moko azalaki kokuma kuna te na tango azalaki na prizo okoka kokende baninga bazalaki kobima batata mpadi batata nani oyo nyonso bazalaki kobima na prizo mokolo ya lindi po batala misu na bango kasi ye azalaki kobima te na yango nde bafoto oyo nayaki nango mpona kolakisa bato oyo basalaki mosala wana. Papa Kimbanja mingi toyebi ye azalaki nani tata Sirveya ye azalaki mokonji ya basoda na Lubumbashi ye azalaki liboso ya basoda nyonso soda oyo azalaki liboso na ye ya Mundele na tango basoda baye koyebisa lobi mbuta mutu azali lisusu te wana vendredi ler toyoki boye papa Nkazi Etienne ye azalaki kulutu ya tata Dimbelolo bongo tata Dimbelolo bayokani balamu tobengisa bato baya ndenge tozalaki na ndenge bato wana bayaki tozalaki na ba mouvement oyo ebengi serkina bato oyo ya bakongo banani banani tozalaki dinomble tango tozalaki kovanda elongo lere aye koyoka boye bayebisi nde tozwaki papa Antoine Viavia na banani tuvandi Reunion na kati na Reunion wana ezalaki ete tango soko ekoki bake ekokonda tolanda ba polisi tango tokolanda ba polisi wana bango nde tokoyeba plasi bakonde yango wana tata Kulumbu Gaston tata Dimbelolo balobi te tokolanda bongo te malamu tokende kosenga o bakokanga biso balobi te ani bakangi biso toyibi te tozimwasi ya bato te tobomi motu te na mboka bakomona mabe te lokola tosengi nzoto ya papa bamona biso mabe eza te nde tango wana bango balobi tokende avant tokende papa Kimbanja apesaki biso nzela wana
ale sikoyo azalaki kotindela biso soda oyo azalaki koteka na katini na bango sikoyo papa via via Antoine yende azalaki kokende kozwa makambo na oyo uti na hopitali ayoko yebisa biso pe toyebisi baninga oyo tozali denomble toyoki akufi ale sikoyo tokosala nini lere bayokani balobi te tokokende kosenga nde papa Kulumbu Gaston papa Dimbelolo na papa via via Antoine oyo azalaki kotambola na kati na biso ye pe ayeko kende mpo ayebisa ndenge nini lere akomi kuna ayebisi alobi papa sikoyo tokosala boye ye alobi te biso tokolanda basoda te biso tokokende kosenga yango wana papa Dimbelolo na papa Antoine na papa Kulumbu Gaston ye bakamati nzela bakeyi lere bakeyi papa Kulumbu Gaston azwaki ntango te pamba te ezalaki mokolo ya poso ezalaki mariage ya tata moko bilamba oyo azalaki kotonga ye muntu azalaki ifo baye kokotela ye na tongo tongo wana papa Antoine na papa Dimbelolo bakeyi pa ya papa Benjamin ye azali muntu ya bandundu papa Benjamin.